Basoi disant apolitaire. Basoi disant apolitaire. Bino le boko pande te, bino le boko pande te, boye bagé tout ça. Monsieur, na douane, monsieur, on vous sani. Beta yo. Vimbi soli na kayi. Monsieur. Yo tu as. Yakana. Akini paye. Tika. Toko beta na bango kanyama omengo ndo sima wana yango yebaka yango toko beta yo toko bomona ngo c'est le dino yebisa Emelia ayebela so comprendre te yanga santé ta yawa cartouche ezangaki diabétique et ozoye na nzoto Congo France France.com site ya Kolo Masolo ya danger Masolo ya kitoko. Bienvenue sur votre émission Polémique Plus avec votre humble serviteur Patouchi Nemou, l'aigle vigilant de mon pays, la racine pivotante de l'arbre journalistique, l'emblème de la presse congolaise flottante à l'étranger. Moi, Nayave Takinga Yave Chukumwambi, la Bakisela Moukonga Koba pour ça bien derrière la caméra. C'est Dems Vidéo Dems. Toujours sur www.congofrance.com avec notre PDG, je suis Didi Dipumba, na manager na Biso Balobi Boukson. Ça dit Bangonde Tembe Junior Boukasa Boukson, Nazo Lelo Mabe manager na Biso. À partir de ce soir, lelo actualité ezamoko en Afrique du Sud nous les ezalakate na mboka oyo balobi mutu makasi e futa maka te ça dit ki mutu makasi e futa kati baloba en Afrique du Sud musique ezalakate mais tout le monde qui est arrivé à Fande awa batu belé bakansaki afanda robeta mais na aéroport efakina kende na so na elisusu ya suka pona ebisa ki labi est-ce que robeta to robeta te mboko combattant alaka Al-Qaïda zara mboka oyo tout le monde qui suite Al-Qaïda bakoloba avec impact na idéologie afanda beta kite pona nini po awa baloba ndule ezalaka te na mboka oyo toko beta lisolo ya yebela eza nini toko lia tige na Al-Qaïda yebela eza nini balobi 2016 oyo faut abandonner un pouvoir salama parce que Al-Qaïda bakoloba nini pona yebela balobi mituka bapesa ki ba joueur est-ce que ça li passe na combattant ou ça li passe na combattante pour balobi fonctionnaire azo futa maté avec impact na idéologie combattant alobi ndenge nini bapesa mituka na ba joueur tandis que fonctionnaire azo futa maté joueur azo mutuka ndenge nini fonctionnaire azo futa maté to liatige moko to beta masolo ya Congo pour ça la bien na bengi bango bakotaka déjà ça dit ba combattre Afrique du Sud ba Al-Qaïda o to zakana bango na mboka oyo batu ba boya pe ndule na mboka oyo nde bazana ngai awa lelo to liatige avec impact na idéologie moko ko pesa boule nae pour na évolution ya Congo pour na évolution communauté congolaise biso ozalaka kotoyo ça dit obo mona Al-Qaïda ça dit mboka na mboka zakana ba kontinango Afrique du Sud awa soko boy osali mukili na yo osala biso bien na opesa moko na moko se présenter lisusu pour sala bien na biga bobida ba face ezawa parce que moko na moko soko a se présenter osala bien na PDG na biso je suis Didi Dipumba l'intellectualisme est dans les sangs nous vivons ton époque bonjour Banakin Kombonani for the seat I present my name Charles what I want to say you president from DSC your contract is going to finish. You must know because people they are tired. No one didn't vote you, but we are surprised. You are there 16 years is too much. Now is it 2016. All Congolese they are very clever. They are waiting. Your power is going to finish very soon. Yeah, you must know because Mikolo to wana system kaka yebela. Idéologie zaka moko yebela to pesa ki yo chance banda soki 2000 combien ti lelo 2016 ozo mema biso ti wapi ata yo moko yebisa biso ozo mema biso ti wapi yango biso idéologie amsa Mikolo ezaka ke yebela dans soko za congolais idéologie Mikolo eza yebela. Merci beaucoup idéologie Mikolo yebela c'est-à-dire yena représenter sous te po boye bien mais azana mon message à mouké. Ouais, quand on n'est pas toi lobby, on n'est pas présenté mais c'est fly. Soda. Dégâts. Tonito le baraki mambo Congo et comme boulou yeke. Kanambwa balobi yebela. Tant obi yebela c'est qu'il faut yebela. Tant aux autres samibe ko ya président élité a bien encore cadre. Yo tant auto sate yebake eza yebela. Oya na ba mape na ba solo ba mapeka keba. Ouais, bah moi ça zone bébé le bélanal, ouais. Ça n'a ça dit diable, moi Al-Qaïda, moi la mauvaise ba konzina. Al-Qaïda bon yebela na Congo to solo bana minicho kanambwa
zala maele po tango komi mukie makambo belemi mututu ayengeli ala muki apeli donc ça sur la place qui m'a to kango lokola mpese pour tikela ki autant to moni que non o che kanza ngomo na solo kwa baso ba no to laksa que non to ko dobe na masoko donc ta ebelemi yebela itoko na elengi noko mwa liloba ba to si ngai je me présente Olivier donc rien à dire belé pour mandat de yango na 2016 fois dégagé donc to betara c'était donc il faut ouais, pas tout mais ça c'est moura. Bah massa va expliquer déjà donc il y a oloba mingi ate pour donc là on se bandele pesuka banini. Donc même que Jésus-Christ c'est bah il y a ba oloba qui film un peu évident. Pourquoi pas il y a eu histoire péci là. Donc les recraves yebela tikamboka na ba congolais donc il y a oloba mingi ate toi on a tami développer yebela des actualités. Actualité za yebela tout le monde na ba réseaux sociaux bazo koma yebela bon vraiment na yebite quoi faut moi liloba non wa wezali yanga na base attaque combattant Kaida to yebisa ke no yo Kabila na stock na général na okanyama place manda na we suki ba tumsusu ebandi tozana yo ça dit tozo continuer mboka la ba continent Al-Qaïda ne tombera jamais ouais toujours ne tombera jamais toujours ton système yebela bon yebela eza makambo ebele to expliquer bino yebela yo Kabila loko so comprendre yebela te yebele sa botu oyo ezaka yebela sadi yebela kaka sadi to poussa la mwa muke ko to solo la sikoyo makambo ngo ndenge zo kende avec impact na idéologie to pesi non mbote mbote message journaliste na pesi mbote peso na ba congolais nyonso ba meilleur na ebike ba congolais mitema na bango za ko soka 2016 bakanisi Kabila okende te mais Kabila azokende parce que mandé si chaque chose son temps tant o ezali tant Kabila akende ingeta sadi boendenge ezali sadi moi liloba pe lisusu Jean-Paul Kaimbe vraiment kanambe to yebisa yo so za muto mayele po ba yebisi yo partout ozolingo comprendre te Poutine na yebisi yo ozolingo koyoka te président ya Chine na yebisi ozolinga koyoka te bon savoir oyebi biso tokoya sikonde ko pikolo yebela na tango ko kipo à partir ya le na juin déjà faut démissionner yebela ka héros te na démissionner na avant juin to sepela makasi yebela vision. Avant to comme na concert au attaqué en Afrique du Sud pour bateau na zana bango Al-Qaïda ou bana sima ou ba utso baloba ndesiko yo ba boya ki penage nous les betama avec impact na idéologie c'est-à-dire maintenant to za wa to beta pe non du solo ba joueur ba zu ba voiture ba joueur ba jeep mais fonctionnaire 15 mois impayé joueur azu jeep ba bibino ba Al-Qaïda bo sepel nango pété combattant sepel nango te bon kopesa ba joueur ba jeep ezana ngomba liboso te Kosepela nangote c'est trop dire mais pour mes alliés mboka za malamu te ba fonctionnaire bazali ba 20 mois impayés donc bazo futa maté yango wana biso monaki ore ba pesa ba jouer ba jeep il fallait que ba futa na ba fonctionnaire ata moi mukie balinga ba récompenser ba joueur ata na moi ndambu pe ba récompenser sous bande na biso ya ba fonctionnaire engé ça la moi bien mais ba su ba jouer ba pesi bango ba jeep bon ba jeep bango pe to éviter ce que ça solo ils appellent solo te to monya ngote to comme to mona nga ka sanction na l'accès ba to clé mais to moni ba jeep bango te place ba jouer ba kumbi ba jeep et ça m'a mbalokuta mon cher mais pour mes alliés bon na pe ça message mususu na général Kanyama yo le besoin général nous allons généralement bazo utiliser yo okokanga maokende CPI ozala yo moko bo uti ko assassiner ndeko na biso ya avocat maître avocat na grande instance à Gombe yo Kanyama ozawana lokola yobiki yo no simbi kisasa bo sala enquête malamu bo yeba ba nani ba assassiner ba avocat wana azali maître aza baron na grande instance à Gombe bo landela bo yeba ba nani ba assassiner et puis na porte ndako eza mawa l'erreur grave botika Kabila yebela Kanyama bo yebela bokima se bokima déjà botikela bana Congo na bango ingeta balobi lisolo tozo beta ezali kama mboka o to sola mboka et ça la bien tant to beta lisolo mboka to expliquera ba preuve na ba indice lelo yo ba joueur bazumi tuka mais bato yo basala na Congo oyo ba ngana yo to yebi ba fonctionnaire ya Congo ba 15 mois impayé ba 10 mois impayé lelo biso ozaka na Afrique du Sud to bi réalité bato bazalaka so iga ozana diplôme ya mboka oyo musala za kutu ya koluka te mais na Congo ba chômeur baza ebele to ya chômage za élevé mais c'est dit à quoi est-ce que fallait pas passer ça ba jeep wana to
fallait non balongo la paix on la paix salaire pe ya ba député au bazo mo ba 6000 wana ba 4 mo ba 2000 et continue ba fonctionnaire monte que je wana pe ko kende bien. Merci pour la question Tuningai. Bon, pour na ba jeep. Toyoka ki ke ba pesi staff mobimba 60 jeep. Mais za lukuta. Eza lukuta po na yoko yoka lisusu te ba misusu bazu ba jeep te ba uto baxela ba raf mais ekoki kaka te c'est-à-dire nyonso to na za mensonge. Ba fonctionnaire et ba nani ba parlementaire wana déjà basolo la ka keno te mbongo na biso tozozo ezebele bakatata ndambu basangisa bafuta ba fonctionnaire bango baloba nini baza wana pona kolobela peuple mais tangu kaka baloba bakata mbongo na bango mama batelemela likambo loko leloko mususu donc c'est-à-dire balobela kana mon peuple te yo ba fonctionnaire po basala bien il faut bazala payer po bazana bana bazana basi bazana bandeko il faut bazala mieux payer po bazala bien nakena on a likambo kanyama zomona sor ya alamba te lelo alamba we ya kartonaka alamba asala 12 disciples lelo ya alamba zo subir 65 ans de prison kasi mutu azotinde zaika kabila lelo asimbise touche na carré ya kokende kobimisa biloko ya directeur babomaki na kata frigo na ye ozomona oyo azosala wana kosuka mabeka yo nani kanyama zela tokosilana na yo kala mingi te ta ekomi muke tokomona ingeta to beta lisolo na Al-Qaïda po ndule beta magite afande ayaki na Afrique du Sud ayaki po beta consoeur mais ndule beta mité ah tona communauté congolaise où ils a chapeauté na Al-Qaïda où ba boya pena ndule awa na mboko yo biso bona biso musique bango pena ba pena ah musique ya ngote siko to tikela bango pena ba solo la nanu pourquoi ba yaki pena ba bomi makamwa ndule balobi afanda ko beta ti c'était dit à quoi ba beta baliati avec impact na idéologie est-ce que bazana problème na producteur abengisa ki afande est-ce que bazana problème kaka na musique congolaise e beta teto ezanini c'est-à-dire moko na moko solo la po eza Al-Qaïda moko na moko pesa vie na par rapport ya kozanga production na ya afande na Afrique du Sud. Ouais, pas tout Timengo ingeta. Moni Timengo ba faire wana blo to le belara mingite po batum suba comprenara ba faire te. To fera na mboko yo vivara pe na mboko yo. Loi se kwea. E banda le lote. Moni maso mususu, je crois que massa na o développer yango. Po ba diabétique mususu ba moni soko souffrir non ba maladie. O lu ko place o kufela. Faut lu ko même na ka mususu. Soko saka no tang musuna ba kinite na ba oye koma na kitasa na ba age moko boye o teba choko ebele oye na jobulu kanisi ko mina paradis oye yo o kata loi oyo communauté kwisa a so na oyo mo oye ba yango po awa la se kwe biso nde to boya musique ya na ngote ke to na pom personnel na yo pom personnel ya ka faire que tant que Congo et marcher bien te musique ko betaka te nazonga mukene loko mo ya muke po affaire wana massa na biso ba massa ba développer ngo toujours nazonga mukene affaire ba jeep o lo bato so ba lo bagaya jalousie toni ni jalousie a façon nini tanto ebisaka bango ke Congo moni ba soka ba congolais le roi ba utiliser bango le roi ba mapapa on na bango eza les papa na façon ni on na bango eza les papa. Est-ce que yo so mona un général pena commissaire ya ville mobimba le roi ya Kinshasa abi makaloko komira loko eloko mobwe matanga eza koto yo wana okei eloko mo eza koto siko lieutenant Musane ezanene capitaine Musane ezanene parce que la police eza monene nyonso ezanene ya manque à faire on comprend toi compte badi pasuite ozi o promettre bana bato badip badi pango ko lelo eza wapi alors yo bana pe pesi no badip o vande ko mi yebela eza po umela. Cela veut dire quoi? Et comme politique, si on appelle ça jeep, so jeep, parce que toi contre te go salaki, parce que toi fier que vous rapporter coupe wana na kacha Rwanda. Et puis Gaga même toi remettre coupe wana. Et ça fier na biso. Mais alors pourquoi t'as la politique té? Coupe boso ba jeep wana yo songa peut-être ba famille na bino. Tant que bisa bino on aime les armes, y a li pas ba comprendre raté. Est-ce que na manifestation na ya ba coupe ya banin. Est-ce que yo au monaki nani James Kabare au monaki bisengimani. OK, bangonde badisha ya Congo. Ruberwa bisengimani. Mususu onani.
Ruberwa Bisengimani na Rwanda musoba déjà Congo bango ne ba déjà Congo po mona ka hona bango ya lipapa bango ke ba bilo fitilité mo ezangatina ba miso en général mo bimba otiki biro yo wano kita sur le terrain o torturer na peuple ya souci fort pas tout simengo batu babwaki ndule bango donc ndule betamite ouais pas tout avant la rotana mama ndule ingeta peuple congolais na baboy balobi ba masa balobi mamba ba joueur biso za problème bino te po biso tout na Afrique du Sud to sepela ki ke bo gagner mais lo reche c'est moi souci muke nyamana kanambwa apesi bino ba jeep to kio umela mais biso to regretter fort po mbongo apesi bino ba jeep on esa kutu mbongo na été ya na ba buta ba mbula ayana ba mama peka solo to ebie yo kabilo ya ba mama peka solo ba buta ba mbula sapato solo roli sapato solo. Mais Congolais to regretter poso bakake ou mais la izambo na été samonga Congo ya bo paniquer nini nena le beso lo mususu nyama ba benga général kanyama so inani omoni ngondo yo simbaka wana a to sala ngoa do yo intimider ba policier na yo wana intimidaka o intimider population congolaise te keba population congolaise boye ba kanyama aze logo te ngondo asimbaka wana bino ba policier ngondo wana asimbaka wana yango oyo eze belé to bimisika moko poto la kisoke na rêve na yo sala ngwana na munduki no sala ngo awo ezali donc boye ba ke inchallah to kuta na bino un jour peuple congolais temps normal dans les 16 esimba te inchallah Kabila ti dégage ouais maman ndule to bagi maman ndule za kuti maman mike yo afande na ba diabète na yo oye awa oya kwa mbouye biso na producteur na yo tolinga kuto tanga communauté pour communauté déjà inspiré mais ayebi ke yende producteur bokeba soki olobike ozala problème na ba combattant yeba ke obunda na biso te obunda na makiyo ba 12 millions de morts obunda na Simo Kimbangu obunda na Matungulu obunda na ba Cédric obunda na tout le monde ba daya pour la Congo bokeba musicien oyo Zamaele na Congo, Zamaele na Poto, Zamaele soki wapi. Mais awa na Afrique du Sud na Djobu ya yeba ke o Sambwa ingeta toujours. Mboka na ba konzinango c'est-à-dire awa message nini batu bako retenir les lois awa pour tu eka moi tant que to solo na bino par rapport à actualité aux en Afrique du Sud. Message nini batu bako capter les. Bana ki neza kumamba au marché ba moté. 99 jours eza moyibi. Dernier jour eza Kolomboka. Donc on a minute tozaka na idéologie moko ya 2016 yebela eza ana victoire tozu coupe na facilité moi na mbwa pe azo dégager na facilité. Donc dit to le ki na mission to lo babo et ça on te que to banda ko se tirane to banda ko sala soki ndenge nini bana maibo umeli pe na pouvoir so bambongo si bozi bambongo bokoni pe ba millionnaire dès ka musicien mo lo ba ke bambongo bozwa mais pouvoir botika o za 2016 bana Congo yebela toujours merci pour victoire ça merci ngeta batoka bonne escale yango balobi na pesi nanu ba soda na ngai na mabele armée rouge bokanga bango mbeli bosimba bonyama wana to kanga e kalatea wa tebelemi babi dégage moi liloba toka bwana wa lilobeza mingi te Kabila toko panda yote toko panda te soki omeli mabanga soki mutuna yezo sala mabende ni somela ndeni meyeba ke tu oyebela tu vraiment yebela na bino yo bozala na bambuye mama kamba komba bino tu bosa fetu ni boyebela pa mafuta mbila ezela bino bosola maboko bino tu fucked up. Nous continuer avec un solo de ces journalistes ya robakisa très atezara to sinalela na banda kin bison surtout ba congolais to zala toujours rêver toujours lo to betela ndesete et puis mandeza ya suka donc il faut to la mukandera toujours pour la makamba ba concert donc ezamaka mamike depuis to zala na moko ti lelo concert beta ma rappel suscité donc ma concert ezara ke lobage mutu moko ya sikanda côté la pouvoir wa te fungoli makambo tout normal c'est bon. Merci beaucoup. Ça dit message clé pour la population congolaise, pour la Congo, pour la communauté na biso wa tozala en Afrique du Sud et au sala bango bien. OK, message clé ngezali ke anoyo eza nemoko ya victoire. Talaka ande ba petit balobi ke tozui victoire coupe na biso na facilité tozo avez pouvoir na biso ezonge la biso parce que Kagame asa zonge c'est biso pouvoir tant apesi Joël qui moi qui coupe wana apesi biso de pouvoir na biso
ya mabela Congo ezongi. Donc année 2016 eza année ya victoire, eza année ya bosangani ya ba Congolais nyonso. Soki mabezalaki to sangana comme un seul homme, un seul peuple. To sangani do moment oyo eza sous moment séparation te. Ba Congolais bisika no so bozwami, botika haine, botika jalousie, bosangana, bosimba na meta na meto ke liboso to sikola mboka na biso. Bande ko na biso wakufa, to tshaka ba na prière, to tshaka mboka na biso na prière 2016 eza année ya bosikola ya Congo. Donc makambu nyonso tokosala na 2016 ekosimba ba église bosambela pona Congo, ba Congolais bisika so bozali bosambela pona mboka nazo bisa susu bande ko na biso ya opposition bosimbana bozala loko moko tala Martin Fayulu mamba osala e po bazingi ba étouffer étoile Martin Fayulu mais bino opposition bosimbana bozala together bozala bomoko bokende liboso Martin Fayulu akeba ndundu baboya avion kitana bandundu eza mawa Martin Fayulu ko banga to kita bosimbana kaka opposition boza loba moko boza together ingeta c'est-à-dire balobi moi liloba suki ezali awa pa na yo moyeke bazolanda biso na Congo France site ya makasi ya Josué Didi du Pumba, c'est-à-dire Congo France meilleur site et zo pe meilleur journaliste ya Afrique du Sud. Donc site moko na mokilo yo kombo na Congo France bazo pe sous journaliste moko ya Afrique du Sud mobima Cape Town Durban Pretoria tito ke na rapolo kwa ne seke faux. Donc en Afrique du Sud colonisation durera très très longtemps et il y a pas de négociation avec le faible. Na mon ndi moi lilobe ali et moi lilobe ali tara congofrance.com congofrance.com Al-Qaïda ndimio combattre Djobora ndimio ya osambe zate ya négocier zate alors on profiter pour l'occasion on appelle ça message tout na peuple congolais nyonso ya ingeta place ya ali les recraft tous a toujours ini munguna wa temi biso na mboka na temps oyo ya mama négocier na été taba kanyama nde basambwe tande ba Patrice Ngoy Musoko tande bo sambwe bo komi lo mbongo akala na kati inter ndenge zawana les recraf masolo ndule uto belango mingi tepo ese kanga mananzambe likolo so kanga yango yo utela wapi olati bilamba nini so akina village ke kata bilanga ingeta toujours na tikela bango micro nga nazo betaka mwa muke na tikela bango micro pendant 1 minute kaka na sepela Al-Qaïda bazanga ate maloba koloba ta suka ta ate lo moka muke extrême moko bana banzembo moko bunga linga ngumwa trop ça dit na tikela bango avana tika bango micro na signalé bino que congofrance.com meilleur site pour le moment bazo patuchi ne moulek le vigilant de mon pays bana poto bobengi trop bolobi Afrique du Sud et là qui m'information zo comme déjà na poto na facilité grâce à Dems vidéo na patuchi ne mou et puis PDG na biso Josué Didi di Pumba na manager na biso Junior Bukasa Bukson ça dit bana poto bobengi trop Eva Mouy na poto na Paris wana obenga ngo tuninga mais poto affaire ya neni kuna bité na osolana ba Al-Qaïda avec impact na idéologie bazana makambo koloba bango nde tembe fuka maki avant-hier sali bien nzambe na bango bango tu ba kombeli mwangane na tikala na mboko yo na tikela Al-Qaïda micro va développer avec impact na idéologie. Merci encore une fois à toi Dems vidéo derrière la caméra aux chapeautés en Afrique du Sud mobimba soki ba boy ba sali mukile na bango ba okale na fourmi quoi. Ouais, ingeta Congo promo, ingeta Congo promo. Ingeta Congo France avec Dems vidéo na partout na Djobu tout ça ensemble Mama Mboka nde Mama Mboka. Tu dois continuer à le baboyeke. Peuple congolais ça a toujours maele. Kanyama bangi sabinote po bangondo na ezara awa. Toko beta na bango kanyama. O mengondo simba wana yango. Yeba yango toko beta yo toko bomo nango. Peuple congolais bo ça toujours vigilant. Kabila c'est le roté, Kanambo c'est le roté, ba mende ba boche tout le monde. Ba c'est le roté. Bon pour ça on est ensemble. Mais un moko tu comprendre te. Délai constitutionnel. Votre peuple congolais que mandat à Kanamboa et ça c'est en décembre. Mandat à Kanamboa est aussi en décembre. Ce que c'est l'élection en septembre avant 3 mois ya fin de mandat. Boy ce peuple congolais tout ça na délai constitutionnel. Ce qui bino bongi to yamba bino na Afrique du Sud ba opposant. To sola na bino ndebo sola na bato poto kuna. Boy ba ke faut to bona bino clair normal boy ce peuple congolais délai constitutionnel ingeta boya miziki boya bisonde to boya miziki boya afande okobeta te boya feregola okobeta te boya Emelia okobeta te boya mukusa meli bangala ngwe boya leli boya c'est le dino yebisa Emelia ayebela so comprendre te anga santé ta yawa
cartouche ezangaki diabétique et ozoi na nzoto etali ingeta toujours wa alo ingeta na pesa nanu na tous les combattants boyebelake ana jobu ezana ba benga banani basoi-disant apolitaire basoi-disant apolitaire bino loka boko pande te boyebake toza maya moto ezali bino bokeba bino koti bino préparé eza pamba zéro la victoire est à nous moto congofrance.com on travaille toujours likolo sito oyo nzamba lotaka sito eleki basiti nyonso ya Congo merci beaucoup. Merci beaucoup. Dems vidéo to komi na suka Congo France de likolo je sais Didi Dipumba bango netembe c'est-à-dire merci encore une fois to lagi assister na Christelle Ndaya zalagi mupanzi on sali bien Dems vidéo bango netembe Congo France France.com site ya Kolo Masolo ya danger Masolo ya kitoko CongoFrance.com